Élargis les quartiers 8. Yeah, this your boy Smokey 9278 is going down na kati ya London Town. Nina biso bino kaka samedi oyo vedi Smokey 9278 mbala liboso abeta live. Nayebi ke mingi bozwa neti bavanti mpo to bacongolais tozwa makambo tu kaka lokola bavanti, mais samedi oyo nzela eza kaka moko. Nabengisi communauté mobimba, bapeti bapeyida batike, basheri bape batike, bafi bapeyida batike, no bato tu bape batike na monene. Nabengaka 5 livres mpo na tike na advance, mais na porte eza 10 livres. Boyakoka mpena mindule nde na explike bino, bozwaka mpena concert nde bozwa baconcert tout ya bastar, tout ya barapper, tout ya baartiste, tout na monde. Donc Smoki 978 abandi masolo na ye. Après oyo tomema bino toujours mosika. Donc veut dire tournée ya UK ezobanda kala mingi te, mpo album na yebimaki linga na hip hop. J'espère ke bosomi album, mpo naya mpena naposaki ndule oyo tokosala yango ensemble. Veut dire so na bi bafitol bino ozozi merci mpona bapromotion. Donc nalingi mpenza tosala yango ensemble. Yango nabaki bope album na bino, bokota ba YouTube Smoki 9278, bogoogle. Donc samedi oyo nzela eza be moko moko, bandeko na ngai. Donc en tout cas barépétition eleki kitoko, build up to the fight eleki kitoko, barépétition kitoko, bato barépondaki. Donc bandeko, boya tosepelisa bino. Oyo ezali masolo ya bana na bino baosala na kati ya mboko, bajeune na bino oyo baopespevere na kati ya mboko na positif, na bapositive vibe. En tout cas toya na calme, eza family concert. Veut dire babitumba botikala bapalin, totelema toujours batrouble na kati ya communauté. Tolingi violence te. Mokolo wana baparent bakozala, bana bakozala, donc baleki bakozala, toyana mpona koenjoy kaka. Donc eza message na ngai ya suka na kopesa bino mpona le 30 janvier 2016. Veut dire nga bilan na nga se bandi déjà. Bandeko ba bolingo, sombaka tike, yaka. Oyebi kaka ke Smoki la 9278, Congo for life, Kinshasa finest. Donc nabengisi bino nyonso tu mokolo yango, boya, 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 boya. Ekosala déjà yango, tokokisi déjà naka après ya kosepelisa bino. Barépétition eleki kitoko. En tout cas baartiste bayaki na répétition, barépondaki oyo batie mpenaki bakozala. Donc toza na Seli Dynasty, donc aconfirme mpena kozala. Toza na Catastone Masa oyo akobeta afrobeat, aconfirme mpena kozala. Toza na Fils Love, aconfirme akozala. Toza na Venga Dios, aconfirme mpe akozala. En plus toali na Madog oyo to ad aconfirme mpe akozala, na babalabala boys baconfirme mpe bakozala. Bayaki na répétition, en tout cas kitoko. Tokobeta bino bamindule moko ya kitoko. Bandeko, nde nayesa bino kaka, to bacongolais, mais tozwa makambo sérieux. Donc Smoki 927 asala carrière musicale. En tout cas premier concert na nabengisi bino tout, boya komona na bafitol, na bato baotya badoute, na bato batiaka tembe. Oyo tembe esili, yaka omona ndenge tembe ekosila. Donc yango nabengisi bato tout baya. Bango banini, baberli jogo, baberli jogo bayaki da na répétition, amoni masolo ndenge ezali. Papi Mokiki azosanti masolo ndenge ezali. Bave nanga Jojo Muya bayebi da masolo ndenge ezali. Donc le 12 août de Vigo Campo ayebi masolo ndenge ezali. Ve nanga Robi Vwemba oyo asali shop ya kitoko kuna na Luton ayebi masolo ndenge ezali. Basheri tout bazali na temps, Ornela Pimbo baa na temps, Gidi Mambote, Basuzi Doja, bango tout baa na temps, basalaka bangele moswali, bato tout baa na temps, bamitonga. Donc nayebisi bino kaka, boya, boya samedi oyo, boya komona ndenge mindule ekobetama. Smoki 9278, nanu bomonanga bongo. Sombaka tike 5 livre na advance, 10 livre na porte. Eza te to akosala batrouble kuna na porte oyo te. Babaki tike ezalaki 5 livre, 5 livre na advance, 10 na porte. Bandeko, mobulu totika libanda. Oyo ezali concert ya famille. Nde nayesa bino, boya mpena na temps. 20 heures masolo ebandi, 20 heures porte efungwami, 21 heures masolo ebandi. En tout cas toye mpena, tokosala ndenge professionnel, ndenge bamindele. Vedi tokozela motu te. Soki oyoki sango, yakaka deja mbango. Na bandeko ba bolingo, tokuta le 30 na ndule ya Smoki 978, mpo nzela eza kaka moko. Le 30 wana masolo mosusu eza te. Donc soki oyo asimoki te, ora komona eleki koyoka. Yaka omona, eza te koyoka na sango ke Simoki apanzaki concert wana mpo mpena. Donc I never feel so good in my life. Ouh. I feel good. Donc na mpo ya kobeta bino ndule quoi. Donc blague te, boyebi Congo stand up, Kinshasa finest, balabala boys. Donc tokutana le 30 janvier. Oyo ezali événement ya monene na kati ya communauté. Meilleur appel na bino azwi masolo na maboko mpe abandi baconseil na ye. Tokutana le 30, sombaka tike, yeah.